Mbote na bino bana Kongo, bisika nyoso obo Olanda ya ya kuyalu bakimbisa. Tu ya kaka na matea, pa mbate soto vito lobate, bato bakoti sabiso mayele na kati ba osipelate. Babungi sabiso sagesse, pepla beba. Soki bato ba yoko mema bosolo, bofinga bosolo. So bato ba yena lokuta, bobeteli lokuta maboko. Yangwana, tu yebisa bino bandeko. Ngai oyo bozo mona, ngai oyo bozo mona. Ba pasteur wana oba mba kanisa ki parole de Dieu za vrai. Ba sale langa yi ba seminaire, ba sale langa ba veye de prière po ba bomanga. Po ba bomanga isimbate. Parce que ba mbe ba kanisa makamu na baba odo beza na nguya. Nde yo pende ko kanisa. Soke zalaka na nguya, par honneur de Jésus ngai ya kwe, nde na olo banabino bolo na olo banabino te. Eza na nguya te, yangwa ni simba te. Po o eza kati nanga, eza na nguya koleka o bomba kanisaka. Yangwa ni simba te. Me, video o yo bosi bomona inabino ango. Bomona ki yangote ma boza ba feble en esprit. Boza ba liene spirituel. Boza ba liene mental. Munde la bibi sabino moto na bible. Ata ba yina bosoro bo kompa na ngote. Bo tala ki video o yo. Menga na ina rapeli bino ka iloko moko. Buta na kata video o yo. Pasteur, nous, Kabila, parce que nous avons moyen, nous sommes pour que vous convaincre, vous changez votre mécanisme, nous avons la bolie, c'est ça. Quand lui nous soutient, oui. C'est pourquoi, pour nous conseiller les politiciens, pour conscientiser la population, pour être Mboka et Kenel Boso. Okay. Si nous, on n'a pas réussi cette histoire-là, faut que vous vous réussissez pourquoi? Vous réussissez parce que Batoua n'a pas de bon zoya, au lieu de viser mon salon, tu viser pour l'autre salon, pour ton cabolement Mbongo et Sili. On ne peut rien dire la vérité ni au chef de l'État, on ne peut rien dire la vérité ni à son entourage, on ne peut rien dire la vérité parce qu'il nous a donné ce temps-là. Tu as aucune prière chaque semaine, tu as aucune de consambra, tu n'as pas naï. Entre guillemets, il avait donné la possibilité d'échanger. Après, si vous êtes tout ça, le ministère de la Religion, à ce que vous êtes trois jours de réflexion, tu n'as pas maman, tu n'as pas tout le temps. Bandeko, boyo kaki moyibi, tozo continue. Boyo kaki moyibi, ya ba pasteur, ba mama pa pasteur, ba prophétesse, ba to nyonso bino bo kroyaka. Ba to nyonso bino bo kroyaka. Boyo kaki moyibi, zaka nakati. Ba okine pa mama olangi ba vandi réunion.
bavani pa mamola ki réunion ya nini ya mbongo réunion ya mbongo ba mbango nyonso bande ko batuté batuté ba passer na bino batuté bazana boko batalo kuta parce que tant botanga eloko oyo eza na vérité té ya woni siko e rendre bino ba miyibi bozotanga eloko o mondela yeli bino ko na sac mondele ayé na bible na sac ali bino bozotanga ngo bozo kansa ki yangwana moto oyo e o changer bino yangwana eloko e rendre abatu ba koma boko ba miyibi parce que message bozotanga eza na kata bible mondele muta sala yango mondele muta sala bible mondele muta koma mi bible ba yokana ba mindele ba yokana ba sala groupe ya bato ba sala bible po ba konza mukili ndenge ba kaya ki coronavirus po ba kenza baba ba konza mukili oyo ndenge ba kaya la biso ba ebola ndenge ba kaya la biso ba sida po ba diminuer pepe alors na moment wana zaki mwa bo boma bate parce que population zaki bo ete mais bo bébé sa population mo moto bo komi sa bango ba kizengi bo tele makabo kan sa bato za normal bo ba kizengi boza ba sans esprit alors moto aza sans esprit aza ki zengi ba kokosa yo ozo kansa uza bien moi si to mobali mama bien mwana génération en génération yo zo tanisa mwana o bible ozo la ki siko botama awa le seigneur mutasala yo mais mo seigneur wana ba yena ngoko yena kata mabeye na biso ali botala koma e komisa bato bo mona koma e komisa bato ba miyibi kabila o bofinga kabila mutaboma kongo kabila ko aboma kongo na ba kongole bofinga ka ba rwandé ba obebi samboka na biso me ba kongolé ba bomi mboka wana bozomona kabila obenga bango opesa bango mboka kanisi ke bango ba ko changer raisonnement ya peuple parce que ba obenga ba pasteur ba yebi ke peuple no sa olanda bino peuple no sa olanda bino ka kabila lobi bon soko bino batwa na parole de Dieu ango ya solo soko bino batwa na message ya Dieu ango ya solo alors que ngana coopérer na bino bozo ba mbongo bote ya bandimi bien au lieu ya kosenga senga ba ba mbongo kabila bomoni kabila makambo sala pa ba pasteur do yona kabila compre na bango mokolo mokote bomona kabila zo kwa na ba pasteur oyo apesa bango ba mbongo basa bo ba bonyo zo bomona ba pasteur bomona bato bomona ba lo mbongo bomona ba frère Patrice bomona ba ngoye ba Denis Lezi bomona ba mama olangi yango ba otanga ba kombo ba to bino bo bondela ka bokansa bango sa ila bango ba miyibi na ba miyibi ba kena ba lia lia ba mbongo ale bango ba bandu tonga ba ndako ba bandu tonga ba maison minene minene bino ba continue ko sala bino ba msuna oyembela bino ba nzembo ale to continue to zoyoka ngati mna obi msa makambo oyo nga na zaka pone bisa bino ke ba créer nga ba réunion de prière na oyé bisa bino ba ndeko na kombo ba koko nga na belela ya Congo ba sali nga ba réunion de prière ba veille de prière ba séminaire de prière nga ya kuya lu ba kembisa ba yebi yango bisika ba za ba passer ba yebi yango moko na bona moko moko na ba fungo na donc ba loba parce que nga na ola ksa ba toke botika bible botika ko ko la ne ba passer ba ko sabino ali balobi ke non mama na ofungu la bato miso il faut to ko isaye mais sans ke ba ye ba ke na nguya moko te zara na bible nguya moko te zara par au nom de jésus bande ko nguya moko te zara par au nom de jésus nde ba ko sa yo nga ye na zali nga so na zaki na die o na bane ko bele la zaki die o ya kati ya bible so na zaki na bosolo o ya ngeza ki ya kati ya bible nde ba kokanga nde ba ko isanga mais ba kokanga te parce que nga na zana vérité ba ko bazana lokota toujours lande je demande pardon et moi aussi je suis là parce que c'est la repentance des autorités sincère c'est la repentance des pasteurs c'est la repentance des hommes de Dieu lokuta ma population yangwana te zo senga na Congo yango ti lokuta eloko zo senga na Congo ezali faut ko tika bible parce que la présidence ba to zo kufa du jour au jour baza wapi basambela nzambe na bangwana alongola liwa la présidence eko longwa te parce que yangwana te loko te yango elongola liwa mais on a prophète yani parce que mon kabila to kufa bwe te la présidence ba kufa bonini ba kufa te mais oyo oyo zo mona présidence président dit ça zo pèse de bato bazo kini ba passer pe baza pe mené église pèse la parole la nation hein mais église wala musala ngonde to longola ngwana elongwa ou bien tout ça dit mais yaka mona fidèle del fit bon le fidèle del fit ba sambela te na mona loya de la pèse ba prophétie auto pèse prophétie mona yo bon tu vois zo mona liwa te Na ina batu nyo so ala bata. Bauma ni wate. Papa. Kulia di me adie. Se kana o journaliste, se kana o. Se di théâtre. Muta kono kona liweza, eza pasi. Se le dieu ke, se le dieu ke nous servons, papa. Non, lo kuta, meme dieu wana olo la liwate. Moïse, asala babi, kamu sinanda kwa farao. Lo kuta. Tu mwona na Bible, ba dani
Daniel Loana, à côté de la cause à Bimimou Bimba. Tout le monde a côté la moto, moto Anin. Mais il a traversé le feu, ces gens-là. L'Okuta. Qui les a mis à côté du chef de l'État. C'est ce Dieu-là, tout justement, qui doit sauver. Qui donc, doit enlever la mort. C'est de la faute ou de la responsabilité des pasteurs. C'est la responsabilité des pasteurs. Il ne faut pas les chasser. Oui. Okay. C'est l'esprit. La mort, c'est l'esprit. Papa, sauf au moins le coronavirus, c'est Dieu qui a permis pour mettre Koutchaba tout debout. Et là, va passer. Il y a ce mon église, c'est carrément. La montre. L'église. Dieu a permis Corona. C'est le pasteur. Dieu m'a permis Corona. Si vous avez dit en haut, à la grappe, plutôt babé de la raille. Dieu a zaka piton babé de la raille. Ba innocent basé belé babé la Dieu baso koufa. Ba innocent belé ba koufi na corona. Ndeke pe yon de koko koufa lobby. So bozo continue koko an abilo ko oyo. So bozo continue koko an abilo ko ndeko. Bozo ka ba vérité so bima. Bozo ka ba vérité. A opi sa be exemple nini. Pasteur Denis Lézier. Ba msou bo tali image omi bo comprendre lo kote. Bozo ka toujours na katsa makam na bango. Pasteur Denis Lézier sa yika loko ba pasteur e beglise na bino. Allez, vous fouillez, vous vimbissiez, à comme vous avez bâti de colla et bani. N'aimez pas ça, va passer à la bino lelo. Bazavana baronne se va passer à la bino, quelque soit à gêne. Tant ou à Zaka, quand la Bible est dans ma boca, ils ont tant ou à la Bible est dans ma boca, ils ont l'okuta. Sagesse est outre à la moto. Sagesse est outre à la carte à mon candidaté. Mon délai pour créer le bino bi bazaki na maïele. Mon délai pour ça la Bible, ou ba yoka na basa la Bible. Bazaki na maïele, bazaki na sagesse. Yoba yébeke, n'aimez pas sa photo cause à l'okuta mon boy. Tout créé le comment bon on a maillé les mutes ont tourné quand ils n'abandonnent ils savent être ils n'abandonnent plus le courant mais bino le lo nyos bossa ils ont dépend de la Bible Bible oh mon dieu la ça est la bino même matin au le babo bade au boyo comment mais écoutez bimi attend boyo qui ango écoute tabino et bimi bon comprend de le comment côté boyo qui écoute bino et bimi nango donc il sait ça parce que ba neutraliser bino ba longo la bino au loco qui molimo quand ils n'abandonnent longo bino y a quoi bon on a babilo quoi nyos Ndeko. Lelo o message o yeli yona vérité ma mouke lande na sima. Ba pesi bino pebe exemple. Combien de batu bakoufi na présidence. Mais en même temps, président Félix atia batukuna sala église mobimba. Atia ba passe ebele ba sambilaka. Mais batu baso koufa. Ba passe ebo sambilaka pouye na bine kene wap. Donc ce qui président Félix a poni, a pona ba passe ebo sambilaka. Donc il a kisa zoi pe na ba passe ebo selo ya mona ki akafu kaf. Na kante bo mona. Afuka mela banani. Afuka mela banani ba Moïse Mbiye. Afuka mela bango po afuka mela bango lelo so babina afuka mela bango ndimita osalamu po lelo Félix so kazana tanke poiza azobika na prière ya Seigneur te na oyebisa bino ndeko azobika na prière ya Seigneur te ba lakisi bino kwa sese yango muni ba luki sa koti deja na baja ba sese azana prière ya Seigneur te azada na baja moto azana baje ya moto oyo ndeko oyebite azana baje ya moto ndeko oyebi yango te Yozo kanzake ndere président Félix Balaxabino exemple bawo Laxabino lokola christianisme yangona nde libiki lokuta wana no seza batete parce que baby bino nyoso bokina nakata ba ya ba nom de Jésus bolanda exemple ya bato ba pesi bolanda be exemple ya ba miyibi o ba pesi bino miyibi o ba pesi bino be exemple pasteur Denis Lez vidéo oyo eza na YouTube bolanda ba vérité lobi na ba mamo langi ba komo bi miyibi Bakena ko zobambo Kabila bengisa bango Kabila batu Kabila oboto kanga biso na ndoki ya Congo me bomoni ndoki ya Congo ezalaka congolais ndoki ya Congo ezalaka congolais ndoki ya Congo ezaba pasteur batondi bango nyoso na likolo batondi bango nyoso me Congo ezo continue ko souffrir ba miyibi ba continue ko yiba peuple azo lela souffrance a peuple koko banda ko lela bana lelo ti oyebi mukolo te aussi sa ko lela pona souffrance ya leka na Congo me banani bazako na bato basambelaka Bato basambe la mtu bosa abaji. Ya wana nde kolelo. Luko yeba libiki nwe huta wapi. Luka o yeba libiki nwe huta na mabele na yo. Na sagesse oweza na kata mabele na yo. Ya wana isika yo bimisa libiki na yo. Na sagesse ya Congo. Na sagesse wana. Kofinga bokoko kindo kite. Kofinga bokoko kindo kite. Bokoko eza kindo kite. Bokoko eza protection na yo. Bokoko eza protection na yo po kompane mokini. Bokoko eza protection na oyona ebisi bino ba pasteur na ebisi bino bazali pende na olo babo ba landa kanga ba yebi na bandimi na bango batina ba kota ba veille de prière ba kota ba veille de prière po ba bomanga nde na oyebisa bino boza histoire vraie po ba bomanga ti lelo ba misusu baza bazoba ba kontina kosala ngo lelo po ba bomanga minga na okufa te na okufa po na nzela na bino te nga na bele la ka ba koko na bele la ka bonzambe ya bokoko a Congo onde koyo poko ko bela eza permis ka te na ye ya kuyelo bakimbisa
Et ça peine à yo. Yo pour que bien le repos de la protection à yo. Mais vous dites que vous avez des ko. Et ça passe. Bon, bon, tate, bon, bah, qui cita. M'sous, ce bando, bala, et l'eau comme à l'eau, et ça te. Bah, ce qu'on s'a yo. Oh, maï, oh, yo, m'te ko boti sa yo. Ok, pas passé, et pesa yé, bah, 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 mbore, bébé, bébé, poisson, bébé, là, yo. Oh, pesa 300 pour la prière, bah, pesa 200. Mais, aux années, changement, te. Bah, là, t'sais, au masque, y'a vieillesse, n'est longue. Moi, y'a bien, long, la monte. Parce que, bah, y'a bien, s'en bé la bo, s'en bé la bo, s'en bé la bo. Bah, ça, bah, t'as le côté, bon, moni, bah, l'anda, bah, bon. Bon, moni, bah, bé, là, bah, l'ouka, bah, mbore, bisi, qu'est-ce qu'ils allaient. Mais pas au bic sabinoté. Bah, on m'a pas au bic à thé. Bah, on m'a pas au problème. Même Denis les yeux à télé, mais à Zoloba. À ça, mouta problème. Bon, mon année, l'on est comme bon. À Zou continue pour l'Oka, passer, bah, qui n'est pas sangana. Pour pas ça, là, bah, bé, en Zambasolo, Zambasolo, Zakaté, na Congo, y'a, oh, et mon kata, bibé, mema. Y'a l'okuta. Nzamba Congo, y'a Congo, y'a Nguana, Nzambé, oh, pasteur Denis, a quoi, y'a Bandego, bon, y'a to yekola, bon, Nzambé, ni sagesse, ni, oh, y'a na Congo, na biso, oh, ni to laxaba na Congo. Na kati ya Congo sagesse nini mayele nini intelligence nini za na kati ao to banda kote ya passer de nilez na ba passer mususu de nilez atangi boye ba ke na kati ya Congo wana mayele za na kati ya Congo o boko kote ya bien o ki o pambo ma pe o pambo la pe generation na yo ba descendance na yo o pambo la bango na bonzamba Congo soko pambo mi o pambo la bonzamba Congo nde baloba une faute avouée la moitié pardonnée o bimisi ba vérité mususu obimisi ba vérité ba lokuta talisi ba lokuta ke bokena olia bambon bo lia bambon ba pese bino bambon po bo sambela po bo sauver pepe kabila mutasala artiwana parce que kabila pa kanise ke esa vérité za yangwana metena ye kanise ke esa bomote atika kabila jamais bomona kabila zo sambela bomona kabila jamais na kati église azo puyer parce que ko comprendre ke za lokuta kabila bomi Congo bane ba bomi Congo botala banani ba boma Congo kutu tolo ba Congo musika ngana zo boma ondeko nde komi tuna nana zo boma yo muta wo boma wo pasi kaza li boso na yo parce que ba tondi na Congo kuna ba mutu bazo kadre me bota la souffrance yo batu ba olela ba egoiste mite mama be ba limite pepla a beneficier na quelque chose il s'agit ba tsaine sika na komo tana intérêt na ina mwasi ni na bana yi wana ba tamite mama la wana ba tamite mama la mselo bino a limite pepla bonga hein batu bazo sambe la bible bokoko na biso eza bolingo bobanga bokoko na bino te. Et sa tradition na biso, et sa culture na biso, et sa bolingo, et bo makate, bo banga kango, yangwana bo soko kate, bo zana ba problème ebele, bo zana pas ebele, ba makam la bine ebele zo funga mate, bo zana kate ba prière, bo zo koko so solate, ke banana bandi si solution ma longe ezate. O kansi po kenaka na moussala ba l'état zo fouta ombon, hein? Awa bato ba zana poto, bo kenaka moussala ba fouta bin ombon, o so ka pasi mokon eko moussala pasi ma kolo pasi. Seigneur a zawa pas songa pesa ombo ngamba moko yim ta pesa batu ambo atira abal. Omoni bango batu ba bisa bino ke pesa ngana sambe lopozwa bango isika bazula bambo na bon na kimoyibi. Bo bazwa bambo da bona na kimoyibi. Eza pasi. Eza pasi même si na vande ki na ngapo na lobate kwa. Na vande na ngapo na lobate mais na moni video te mezo tourner trop na bi mais na sa na funa loba. Il faut na loba sote batamoni mona ngapo si pelate. Poto za a chaque fois so lobi omona mi balemi sa to. Ba za na po ba yoka yo. Donc, na tsara limero na ngande ko tamso za mikakatano pona o bouger o longwa no na système o bangaka o katsa soko longwe na système o sambela sou seigneur te bandoki ba yako zayo bandoki ba yela ona bakanga mena o yeba kate mukolo li we ko ya muta protejo wa kozala te ndeko mukolo li we ko ya muta protejo wa kozala te botala ba miyibi o video o eza ona la sibino ka eza extrait video o ezali boluka video bo mona makamo o deni les alobi boluka bo mona bolia bambo wa kabila ba pasteur wana nyonso bazana kisa ba bongi eh bo yibinde ba banda kisi bo yibinde ba banda ki ba frère Patrice ne ba bandela ki ba lor mbongo ne ba bande ko lela lela pamba pamba le lomba bo bazo ba diminue ba kitsa ko koko yemba na ba kote ya mingi mingi basi ba vimba vimba ba vimbi si lo ba vimbi ba vimbi lo ko ba farine ba sa susu na nguya wana te ba bimila ki ya lokuta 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 ko lela lela pamba pamba po anini lokuta na lokoso kabila vimbi si bango to ba vimbi si bango ba fondi le binota ekoli moko esika batu ba boya kozwa kabilo ko kolia bana bake melata poto poto na tongo non ba osala ngote be koiste ba osala ngote ale bino bino bo sambe la bazana banzala o ba passer na bino ba poto o ba kokoke ba kayute hein ba o vivre na mabonza na bino na badimi na bino o kanisa o te o mala mate o lokuta ba passer musu zona ba usimba ba bible parce que bon bible d'après bon bible c'est la vérité pour y pas y habiter. Mais ok, ça mensonge. Mais maintenant, on a eu la Bible. Loko yeba, nani a sa la Bible? Ndeko. Na minute, on est dans le bano, tout na, nani a sa la Bible? Mais quand on a une question,
Nana sala Bible. Bon, yep sabino ke za nzambe. Nzambe ka zaka pasela batu desordre boy. Asela batu liboma boy batu babela maboma. Nzapa zaka o mundela so kwa na ete. Mundela so kwa na ete. Kasi mta obiki sa yo. Non, mta obiki so za na mabele na yo. Mta obiki so za ba koko na yo. Me baso ba yebisi bino bongo. Bo banzi ukanga, bo banzi ubanga. Bo bantu kima ba koko na bino. Bo kima ba lobi ba oti na bisoto sabi la batu bakufa. Batu bakufa ba biki sa batu ndeni. Na lobaki na ba vi parmi ba vidéo nanga na lobaki soki mondele o asaila bino bible soka yeba ke bato bakufa bazana pouvoir te fala sala di boulo a monena kunda bato bakufa me mondele asali ba cimetière ya kitoko koneka na fuki pamba te na fuki ba respecta ba morte mondele asala ba cimetière minene ya kitoko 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 isika yebi pouvoir eutaka na beglise nyonso ya ba katoliko ke kuta ba cimetière ze ya kala me ba continuer toujours ko protéger ango po ba yebi pouvoir ici ka pouvoir eutaka ba yebi force ici ka force eutaka ba yebi makasi ici ka ba ngomba zuela kango yangwana me bino ba kosi bino babi bo pesa bino mikongo bo pesi ba koko na bino mikongo buta la souffrance bo kasi lo konye ko changer Congo o ne sobo mona boiza ba ko ganga pamba pamba il faut bo yeba valeur ya babe na bino yangwana ndi ko changer Congo ndi ko na yebi so na moya lelo ndi ko keke so bisiko za na Afrique keke so bisiko za na Europe bo yoka kapete to soso la kati. Bo tala ba migi bo bino bo holanda. Yo bi yo sambe la pa deni lezite. Bo lobi réveil. Réveil nde yangwa ma solo. Bo lobi katholiki te me. Katholiki za maison mère. Yo mte memili bino bible. Yo yi kreye ba réveil. Bo finga bo koko secte. Hein? Secte za bino. Secte za bino. Paske bo uti na katholiki bo kreye ba bible mike mike na ba jese mike mike. Bo koko eza religion ma belé. Bo koko eza kolo ma belé. Eza kindokite. Et sa certitude parce que bo kosama bo banga bino force bo banga force bo koko za force on a force banga sarabato nga so na temi devant de koyo banganga so na temi devant ba passer na bino ba banganga non yebi sa bino vérité ba passer ko ba sambele langa na kufa te na za alors to kuta na ba onke ke pa na ba banga mosusu so ba moni ya koyo za devant na ba banga kanga makasi pona ni ba banganga pona za force force na ngizani za mabele izaka ngati mna koza na force wana ndeko iyo po koza na force wana po kimisa bato mitema mabene so bazaka pembeni nayo ba obanga otongo temi pembeni nayo ba yo mekote ba kokate même ata na buto lali muto yo mekote na buto parce que ibi koza na makasi me lelo bokoma bino nyo solobi seigneur batela ngana lala bieta ngolala ba ko finao oto na pe question te me seigneur comment ça fait ti ba fininga ngana yebisa ko batela ngati ali yebisa ko passer ba fininga na buta bisambela ka makasi mais avant na lala na sambela ki siko ndokyo nga aleka ki seigneur ndene obi seigneur telema ao makilano yeso pama eko e bombanga me makile so pana rate po e bomba bino ba yo ko fino na boto ba yo ko salo mabe ba yo ko mekayo o sa faible na to musu continue toujours ko croire ndeko musu continue toujours ko croire hein force na biso e sa bokoko force na biso na président de la république fo ayé ba pe ayé biango force sa bokoko me lo ni bo croire yé me mata ya yé bisi bino ao la sabino obi no boni ko mona to yo liko kwa eloko na yepa olakso eloko yo liko kwa nango to yo liko mona yena ba pasteur yepa olakso bino bo mona yena ba pasteur ya mona yepa zo olakso bino parce que ya mona politique eza business politique eza lokuta bo kanza politique eza ni politique eza prière eza église bo jija ba politicien mais ya mona ba pasteur bino ba osambela Jésus ba mona ba osala ba okosa bino ba olala la bino ba osi ba osakana sakana bana bino ba osinte sinte bana bino na ba église ba pasteur ba zo ko abuser bino ne na bana na ba mami bimba ba passer ba tout buta le nini yo ekomi ba passer ba zo la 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 ba se ba mabala ba passer ba osaka na za ba kota tina kata ba chambre na bino ba ko sana bino bêtise nde moko ba osana bana na bana bino bo mema ba ona be église sanga bo yo ba kibana na ba si ba beba me lo lingi moko ekuta na catholique sika ba mema bino bible ba sango ko ba biza bana bato ba viola bana ba sakani sakana na bana bato mikemi ba kenda kuna bana na moyo ba yebiso ezate ba bomba onkati na bango ali bo moni eloko oui kokoye bokanise ya monte koyeko sala malam mais politique et yela bino monde olaxa bino ke politique ezalo kota alors so ba okosa bino zo po iza felisa okosa bino alaxi bino ba pasite lo kota ya monde ya ki politique po yebi ke fois zo esprit na bino bokanisa so sale lango so ba ne ko sale lango ba na komi president na oyisa bino de sa kufa ki eh ko sale la lokota na te olaxa bino ya ba église ba passer mbia po ba passer mbia bo monde ba basaki ni na basi ya bato ko lala yangwana eloko bino bo landa ndeko bobosani bokoko na bino bobenya onkindoki bo benga ngoma ba komo no sobolingi e bangi sabino ngana ningana bangi sabino nga nga vumana ningana bangi sabino kwa parce que bo yebi ke ngwe bangi sa po iza force yango pe bangi sa bat o iza ank pour ko tsa tatou
pourquoi ça tato puis nous coûte basse dans l'église bah ça bah mèche bah satana bah ça bah souki à bateau bah ça bah bilo que belé belé faut beau cosa faut beau sala macamonianso mais souya vous la tibo pourquoi tu es tato pourquoi n'as-tu es tato mais pourquoi pas non c'est tato pourquoi yo au cosa à bateau hein pourquoi n'as-tu es tato parce que bah pourquoi n'as-tu pas d'autre bah tato bah nous allons causer à biso bande ko tsaya ngo parce qu'ils a kimbe bando dessiner ndoto na bango mapeza wapi isa mabite patatu nyoso ngana tsaka ezana signification ezana signification donc yango na so ni ko yeba ya kuyala bomba numero na ete atsaka numero na ye parce que komo na nga vérité na banga kate pona za vérité donc yo pendeko soko lokyo yeba kiboyo o yeba yo za nani muta obang so za sote parce que o koma na vérité donc yango na zaki nango po ani na bosa na yamu ya makapa ya zali boso nanga inge tabaya na bambuta ba bandiko nyoso otepe.